Seke mwana suki eza café. Seke mwana suki eza café. Seke mwana suki eza café room vraiment. Seke mwana suki eza café. Seke mwana suki eza café. Seke mwana suki eza café room vraiment. Mais na quadra c'est du lait. Différence différence et puis eh, soki ozobeta na quartier latin donc yeba ngo ke soki orate le 30 le 5 okorate te. Salaire. Eh, soki orate le 30 le 5 okorate te. Eh, olanda tati na répétition quoi. Tunanga suke. Kuna sezalaka te la samba toteka ti. Bongo se ngam na teka ngo. Maison mère ba traité complexé par rapport à quoi? Okoti quartier latin directement pas Guada bakombo ebele na mbala moko yo mutu moko ke na maison mais osala yango tu papa miliki ye papa le ye po miliki yango asele mais balobi comme si okomi na, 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 na complexe oyo na wenge ozalaki nango te na, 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 na se retrouver soki moto yango ozwa baaudace ya ndenge wana yo okanisi ondire okodimine to kolongola eloko moto asasala me nzoka ese komama ozo comprendre. Mais moi je dirais que asalaki recherche te soki ayebi te a comprendre que Tchatcho c'est du Koffi Olomide. Okay. Tchatcho c'est du Koffi Olomide. Tchatcho c'est pas du Tabu Ley. Ce n'est pas de Rumba Odemba. Ni Odemba. Salaire moko régulier. Régulièrement vraiment tozwaka yango donc chaque les 30 soki eleki bake les 5 ekoleka te. Eza ya par hasard te bamatisa ba drone likolo rien. Oyo pene ya ezalaka soki nga naza te mwana na nga moto akezwa yango. Tu t'imagines ça? Wana quartier latin. Quartier latin de Force de force de force de vécu vécu. Fight her. Oh! Big right hand! One punch! Force de force de force de vécu vécu. Bonjour, bonsoir, abonnés sur KT Junior Télévision. Moi, votre humble serviteur, maestro Hero Kano, le maître de la presse congolaise. Nous sommes toujours dans KTJ, vous n'avez jamais déçu, vous êtes toujours à la page d'actualité, toujours dans le monde entier. Musique, théâtre, sport, obadei, bozongo toujours à la KTJ News. Naza na mutu ya makambo artiste ya liboma oyo mpe naza na makambo pour l'instant. Nakokaki mingi bolobi papa lelo kaka boye kaka boye kaka lukela biso Bobby Ronaldinho lelo to na kati ya ma campagne mpona kolakisa déjà ke moi état de santé, état ya changement, état ya makambo, état ya vitesse échanger par rapport à nokita na ndenge ya baboye sikoyo tomoya na ndenge ya ba ma campagne. Tomeke mpe kosola par rapport ya carrière artistique na ye, tomeke mpe kosola par rapport ya quartier latin, tomeke mpe kosola par rapport à baactualité ezoleka na musique congolaise pour l'instant. Là directement je dis merci, merci beaucoup na ye moko patron na ngai na kombo ya Israël Makese na peso bambote sikoyo ozali mon boss na peso bambote sikoyo oza sans oublier kopesa mbote na sœur na ngai basœur mpena basunga ngai na kobosana jango kopesa mbote na sœur na ngai Nelly Finda na peso mbote Nelly Finda mokusa ya talo de Paris Nelly Finda na peso bambote sikoyo ozali sans oublier grand prêtre GG Jérôme na peso bambote sikoyo ozali GG Jérôme Kivoma na peso bambote sikoyo ezali elamba c'est quoi na ozala jamais kopesa mbote na Aurélie Toto Aurélie Toto na peso bambote naza na Bobby Ronaldinho mbe na nga Guy Makoda alobaki luka etuna ba question par rapport à actualité et donc Muzamba olobaki na nga luka Bobby Ronaldinho busola par rapport à actualité napesi bino mpe bambote sikoyo bazali bave na nga là directement je dis merci na Bobby Ronaldinho par rapport à accueil et je dis bonjour l'artiste. Bonjour maestro. Ve boni. Ouais, ça va. Ah, ça va pene ezomonana ko. Ah, emonana. Oui, ezomonana. Faut comprendre là le quartier latin international. Quartier latin ebendi makambo. Eh, pembeni na bosa mboka, c'est du lait. Ah, pembeni na quadra c'est du lait. Tokóma na biso na Bobby Ronaldinho, tokoyeba projet ozalaka nango avant studio banzembo ebetama okati to continuité nango ekozala. Ese bima déjà ezala na ba plateforme. Ese bima déjà eza na ba plateforme so okoti na ba plateforme nyonso de téléchargement omona King is back eza wana omona match eza bien donc nasi nabimisi babiloko ezalazala nango kuna na minute oyo naza na kati ya quartier latin parce que kosala album eza kosala orchestre te nasala orchestre te nabimisaka ndenge ya banzembo nayembelaki ba junior tunga nayembela babifuneki ya belva nayembela bazwani maya na secteur bokodeki fulame donc voilà na minute oyo oyo naza na kati ya quartier latin pembeni ya quadra bosa mboka Aguada. Aguada papa miliki papa le monsieur l'ambassadeur. Voilà. Là je dis merci na bato tout napesi na basabona. bambote esika azali kwa napesi na bambote na patron na nga Koffi Olomide esika azali na kati ya Mont Fleury. Donc nayebi ke heure oyo aza na studio likolo azotravaille, parce que esprit tout makambo eza na kati ya légende. Donc azolambalamba mpona de façon ke bato bazozela na légende bacomprendre vraiment Roman Chacho. Donc napesi bambote. Chacho yango yango. Koffi Olomide. Moi aussi je dis bambote ebele na ye moko, le grand mopo akoda couramment, mpo kozwa mission lokola yo, foza motu moza dia visionnaire, acomprendre ke motu aza na makambo. Napozaka question mona émission tosala dernièrement na ye, soko ve comme so nayebi oke Quartier Latin, mpo nalandaka ve ye moko le grand mopo aleka na émission, akumisa oyo ya danger mokenda nango neti neti lelo tozala pive. Tunanga. Ah, natuna na debona nkuna, ah, soki ataki kombo na ngai, mabe eza te. Me nayebisaka yo, nayebisaka na bi makambo nyonso to esalamaka na mokili ezalaka Nzambe. Soki na kobeta na Quartier Latin ezala mabe te, eyaka Nzambe, parce que Quartier Latin eza orchestre ya monene ya mboka na biso mpe na Afrique mpe na monde. Quartier Latin eza orchestre oyo oyebi combien de musiciens baza na bacité to baza na baorchestre ya bato mpe kaka oyo bino boyebi, oyo balingaka baya Quartier Latin. Ozo comprendre? Oui. Donc lelo naza na Quartier Latin, je suis vraiment très fier et je suis heureux d'être là. Quartier Latin, kokota baancien bazalaki, harmonie wana, union wana, unité wana eyaki directement to lokola bayeba kodiala mosika oyembaka to ndenge ezalaka na bamaison mère, mwa kilikili ezalaki kuna, eza ndenge nini? Te, kuna makambo wana ezalaka te, parce que omoni entreprise, il faut ezala na patron nango. Patron faut azala présent na kati ya entreprise na ye. Entreprise Quartier Latin ezali orchestre cher ya Koffi Olomide, Akwada Bosa Mboka, Papa Miliki, Papa Le. Ozo comprendre? Celui le président eza lokola neti basociété lokola baofida, okozala directeur, okozala nani, okozala bozala boye, mais mokolo société ye moko PDG. Donc ozo comprendre? Oui. Ye nde moto alandelaka makambo tout ya entreprise na ye. Donc koya na kati ya Quartier Latin, c'était déjà dans les bons par rapport ya ezalaki déjà lopango na kota yango de temps en temps. Mo pene navandi na bamaster, bazo répéter déjà baomba, on se connaissait déjà depuis avant. Depuis ba Matete. Depuis ba Matete, Koboy mpe Matete, Eric 4 sim Matete. Ozwi Lindalala, donc déjà aso tozalaki na bamikili. Bébé G3 mikili, GR33 tozalaki na Njili. Eza, tu comprends? Oui, ça? Non, comprends. Donc oya na nga yango, moni ntango tozalaka ata na bacité, tokutana na bato mosusu, il faut que bofandaka kaka na bato, bozalaka na bato bien quoi. Tozwana mpe baproblème te. Mpe ntango na ye, c'était déjà dans le bon. Ah, Ronaldino soda, Ronaldino ayembaka bien, Ronaldino azalaka cool boye na boye. Ah, Ronaldino mbala moko bomelaki, atoyebi nzembo yango te, me bazopousse yo oyeba yango, bazokotisa. Drummer yango te ya kilikili azalaki to batteur moko boye ya mwasi mabenda? Te, non, kuna eza penake pepele pepele, sans problème. C'est bon. Bobi Ronaldino, différence nini eza entre Quartier Latin na baorchestre oyo obeta? Ben oui, différence ezali parce que oyo eza Quartier Latin, oyo eza Victoria Layson, oyo eza Station Japana, oyo ezali Pascal Popa, eza différent. Donc nazala un peu clair, différence nini eza entre orchestre maison mère na Quartier Latin mpona yo mo personnellement? Okeka na orchestre wana. Parce que Vikis esakufa. Mais Victoire ezali. Oui, je sais. Bon, différence ezali par rapport ya structure nano ya orchestre. Omonaka bwana siège na bino, bwana instrument na bino, bwana studio na bino ya monene. Ozo comprendre? Soki bozokende beta na batrajet ya misika, bwana babis na bino, mais bapeyela bino su bacar cher bozalaka nango. Soki omoni kokende nango neti ngai akendaki na oyo anga ntsele, mais bis ezalaki wana ya bamusicien, ya batutu ya bureau, et puis bis mosusu ezalaki wana mpona badanseuse. Ozo comprendre? Babiloko ezali. Donc, différence- Différence. Et puis soki ozobeta na Quartier Latin, donc yebango ke soki orate le 30, le 5 okorate te. Salaire. Soki orate le 30, le 5 okorate te, olanda tati na répétition quoi. Ah. Ezala Là, te. si moi je comprends bien, Bobby, on a dû l'expliquer très bien, la différence entre maison mère, Quartier Latin, eza pena ndenge ya lobi, siège eza te non. Mais quartier, mais maison mère ba répéter na ezalaki la Zamba, la On Zamba. fait pas enga lingi asala tosala eloko moko bien. Ntango otuninga makambo, nasi na répondre, toleki yango. So tovandi wana, ekomo nde tomosola mingi masolo na bango, eza bien te. Eza orchestre nasi na beta, makambo elekelanga kuna, boyebi nasi na longwa, naosala deya makambo na nga, naosala chemin na nga. Bose base na ngai te na polémique na bango. Tu comprends ce que je veux dire? Ouais. Ntango nalobi déjà bongo, bango toleki, otuni eloko mosusu mpona C'est bon. otunanga susu ke Te, kuna pardon. se ezalaka te la Samba, toteka ti bongo se ngambo nateka ngo. Bobby Ronaldinho, quand des gens de maison mère vont traiter complexé par rapport à quoi? Au côté Quartier Latin, directement pas à Guada. Bakombo ebele na mbala moko, yo mutu moko oke na maison, mais osala yango tu. Papa Miliki ye, papa le ye po Miliki yango asele, mais balobi comme si okomi na complexe oyo na Wenge ozalaki nango te. Na se retrouver na façon oyo nazalaki na Victoria epa King Kester Emeneya. À l'aise wana. À l'aise oyo wana. Donc façon na moko sona Emeneya, c'est la même manière que papa na biso Koffi Olomide asololaka na bana na ye. Ah bon? Asololaka na biso batravailleur na ye. Ta ya boulot, boulot, ta ya makambo oyo boso osengi okutana, osolola, osololi. Soki obengi, ayambaka. Soki okomi, arépondaka. Eza na baleader ebele, bamusicien abetaka na bokese na bango wana, musicien na ye na abenga ye te, ye mpe na abenga musicien na ye te. Ata akomeli patron na ye na WhatsApp, patron na ye arépondaka te. So bapatron bakanisa nde bango bongo nde ke danger, nzoka keyuma. Nga nakomela po bagrand po de kese kutu. Nga nakomela Kester, areponda ngai. Nakomela Papa Wemba, areponda ngai. Nakosololaka na patron na nga Koffi Olomide avant nakóma na Quartier Latin. Ozo comprendre? Avant nakóma lelo kosala na kati ya entreprise ya monene na mboka Quartier Latin, déjà nakomaka, arépondaka déjà, nabengaka, nakendaka. Tu comprends ça? Oui. Donc baprésident ebele bakanisa te ke soki eza na ministère mobina kwa mobi, babengaka yo to akomelaka yo, bosololaka, yo obudaka ye, ke yo oza danger. Là Mama na directement yuma. Eza mpe conseil na opesa na baartiste na biso mingi ya mboka. Ah, Pas baza répondre ebele. message, ah papa, loko bobunda net. Mingi baorépondre kaka na bavoice, nde bayeba kokoma te. Mais apart là, bape kaka bayuma. Mais ba bayuma ba babule, soki orépondre te, seke yo a danger. Mama na yuma nkebere. Merci. Même pas 5 mois na Quartier Latin, mbamo Ballon d'Or. Eh, Ballon d'Or. Même pas 4 mois, même pas 4 mois ko mbamo ko ye basurnommé yo Ballon d'Or. Di ya quoi? Po kuna oyembi nano eloko te. Te, nayembi déjà. Oyembi déjà? Eh, nayembi déjà, miyo ndenge oyoki te. Saka ekomba Ballon d'Or, bamipeselaka yango mpo bayokaka odi avant. Te, moni, Ballon d'Or ezalaka nde nini? Omoni, soki obeti championnat bien, okebeta mpe soso Coupe du monde. Bien. Pepele alozwi Ballon d'Or. So Ronaldinho asi abetaki bachampionnat na ye wana, to oteki wana, abetaki, betaki yango bien. So Quartier Latin ayobeta- Ayopesanga sikoyo Ballon d'Or. Wana nde okobeta Coupe du monde. Eh, kuna so na mondial, bapesinga Ballon d'Or. Ah. Eh. Des personnes okuti na orchestre wana, bazwa bakombo te, bazwa basurnom te, basurnomment bango te. Toi directement Ballon d'Or. Mwa kento wana epana bango eza te. Te, mama, mama keto na quartier te, ezalaka te. Moto asalaka vie na ye, tovivaka bien. Ozo comprendre makambo te? Ofanda, oyoka ondike oyo chef d'orchestre na biso Volcan abenga na telefone ke Ronaldino nde nini, tindelanga ata mwa 10 moko te. Volcan osengo mbongo neni? Ye moko azalaka na lar. Ye moko de azwa. Eh, ye moko deja azwa balar na ye. Omba osengo mbongo neni? Omba azalaka na lar. Au moins ke ezalaka toza na coopération moko boye, esengi ke naza na boye na boye, bosala coopération ya mbongo ezocircule. Tant que bato basalaka, tozwaka salaire, nakode biso lar, nayebi kozwaka salaire, ozongiselanga jour ya salaire, voilà. Là directement napesi susu mbote na Aurélie Toto. Toza na artiste, malgré aza fatigué, tokutaki ya kolala, mais apermettre biso tosala émission. Na continue kopesa bamerci. Bobi Ronaldino, oyo olingaka polémique te, nayebi korépondre nga lokola moto ya mayele. Otalaka télévision, soki otalaki ou pas, oyokaki au moins quand notre frère alobi ke Tchatcho eza ya Quadra te. Mais nga mo personnellement, baa na botama là na clair, eh bana bani obi mpesela baréponse. Nga mo personnellement, baa na botama, nayoka Tchatcho kaka epai ya Kofi. Ntango yo oyokaki yango, esalaki ona ondeni? Eza ignorance moko oyo ebimisaka moto ridicule na baniveau ya journaliste wana. Ntango déjà Akwada bosa mboka, mon patron Koffi Olomide aosala barumba Tchatcho wana, peut-être ye na akoma ye journaliste te, peut-être te makomaki. Akoma ye te, oui. Peut-être ye na quartier ntongo ntanga na Nchik avec Gondo. Mais lelo soki moto yango ozwa baaudace ya ndenge wana, yokanisi on dirait okodimine to kolongola eloko moto asasala, me nzoto ese komama. Ozo comprendre? Mais moi je dirais que asalaki recherche te. Soki ayebi te, acomprendre que Tchatcho, c'est du Koffi Olomide. Tchatcho, c'est du Koffi Olomide. Tchatcho, c'est pas du Tabu Ley. Ce n'est pas de rumba, Odemba. Ni Odemba. Donc c'est quoi Tchatcho? Omoni, mingi baosala musique, eza bajournaliste, eza bamusicien, mais bazozwa cours te. Biso siko cours oyo tozwa yango déjà epa Emeneya. Tovandaka na Emeneya, Emeneya azoexpliquer biso musique ya Congo. Ayesa biso abi petit, moni ndenge eza boye, il faut boyeba yango ke molutanda lwa Samuela mondetongo asa mondetumesa, musique oyo tobetaka oyo ezalaka musique ya Baluba. Abi, oh, tuni mpo ezalaka musique ya baluba mutu ashitoni abi te yuma mutu ashite moni musique tozalaki na Grand Kallé de Mulu. Ozo comprendre? Grand Kallé de Mulu azalaki na petit na ye, docteur Nico, Nico Kasanda, le guitariste de Mulu. Ozo comprendre? Sikoyo pembeni na bango azalaki na petit na ye Tabu Ley. Ozo comprendre? Ouais. Il y avait deux de Mulu avec moto Bandundu moko, place baaffaire ebandaki kote kuna. Sikoyo mpe moto abazaire azalaki nani? Papa na biso Lwambo Makiadi. Emeneya ti tobeti na ye evala mala cause aza na ngai na état d'esprit. Musique tona obeta na Victoria, yango wana nde du Tabu Ley. Oyo ozobetaka na Victoria, natuni na quartier, bayebisi nga bamoni yo na ndako ya moto mosusu, yozali kolambela ye. Sango epanzani kini mobima ntina Dar es Salaam. O mama, c'est du Tabu Ley, ça. Mais wana eza rumba te, non? Rumba Tabu Ley. Donc Tabu Ley azalaki na kati ya idéologie ya fiesta, na kati ya Africa Fiesta. Non, non, j'ai mal posé les questions. Pas sur la question, les questions wana eza du tchatcho te. Wana eza tchatcho te. Oui, c'est ça. Wana eza sikoyo rumba fiesta. Rumba fiesta. Toke sikoyo côté ya OK Jazz, tidudu gidindidu kidudu kidududu, wana Odemba. Oyo ezalaki ya Lwambo Makiadi, hérité na papa na biso Madilu Système. Sikoyo Quadra azalaki na Papa Wemba, azalaki na Emeneya Kester. Ozo comprendre? Ouais. Soki kobeta miziki oyo bato banga bakanisa, seke faka beta pena diviva. Mpo azalaka wana. Mpo azalaki na Papa Wemba, apesaka pema banzembo, apesaka Emeneya banzembo, oka banzembo lokola minyoko minyokolo nzoto Princesse boye Senza. Senza malusenza. Ozo comprendre? Sikoyo lelo oyo yo nati Lacoste na yo ya banzela-nzela, nga nati disco red na ngao so na kati awa, na kati mpe awa, na kati mpe na journaliste nake natongi tongi yango, nasali coupe. Ezala coupe na yo? Te. Ezala coupe na ye? Te, eza ya yo moto. Eza coupe na nga. Donc ça veut dire tu peux prendre un peu de fiesta, un peu de odemba, obakisi barythmique na kati. Obakisi makambo na yo, otie na voix na yo, ekomi siko style na yo. Si je comprends bien, bato basabona na KTG News, tchatcho eza ndambu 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 ndambu. Ça veut dire odemba ndambu, rumba ndambu, atieki ye ki Quadra na kati, apesi yango couleur yango wana tchatcho. Mais presque bamusicien nyonso lelo baoyemba Tala ngonga ezobeta o dampiro, tala ngonga esi ekoki oya bolingo oyo kometaki ngai, oya l'amour oyo lakaki ngai. Ese Tabu Ley abeta boye te. Abeta te. Mama, nalembi nakobondela Maria, uta lelo nabendi nzoto, soki nalandi nde nazoki mbeli ya bambanda na Kisasa oyo mwana mwasi abotami na lipopo na ndimi. Ça, c'est du Tabu Ley. Donc ntango olobi ke o eza musique ya Tabu Ley, mais ya c'est propre, donc ebimisi yo ridicule, ebimisi yo. Là, je dis directement na bato wana na biso, ngam nalobi te babe bimisi ridicule, ebimisi kapumba. Tozo continuer toujours na émission na biso avec Bobby Ronaldinho. Bobby Ronaldinho, dernièrement totala concert ya Wenge ebeti, ebeti polémique, ebimi, ebimi, ebimi na ndenge nango. Nayebi ozalaka sans polémique. Toyoki bave ya Wenge balobi Héritier aza dernier fils ya Wenge. Tomoni collègue na yo musicien Miel de Son aboyikota yango à 100. Ye alobi na télévision, abi ntango bato mosusu déjà bazoyaka, baosala batest mpe bozozwa bango, c'est que Héritier aza dernier fils ya Wenge te. Mpo na yo personnellement, kotala leader na omo alobi likambo, yo musicien mosusu oyo oboyi yango, mpo na yo personnellement otrouve yango ndenge nini? Ah, mais moi je te dis que omoni makambo ya lupango wana, nalinga kokota yango te. Lokola deya Miel de Son alobi, bolanda oyo Miel alobi. Lokola Miel de Son alobi ke ntango bato baosala test. Parce que Miel alobi sikoyo tant que mutu ya mayele, parce que quand on appelle quelqu'un le dernier fils, c'est que mwana suka tobota su te. Mais ntango ozocontinue kobotaka kaka. Mais ntango biso mpe toyaki suka Wenge, toyaki apo bahéritier yango. Ozo comprendre? Ouais. Ntango bahéritier bakei kei, biso mpe toye ti po bawangila wangila kozala ata mwana suka, ata azalaka mwa demi mokuse, batia ata wangila mwana suka. Ozo comprendre? Po Café Rum ti lelo azalaka na alongwa te. Ouais. Makuta wata. Ouais. Donc banicodème peut-être batia ata mwana suka Nicodème, po tocomprendre ete bon, mwana suka na ndenge ya clan Wenge dans l'ensemble, to clan suka, mwana suka ya maison mère. Soki mwana suka ya maison mère, c'est que maison mère ekobota lisusu te, esukisa mabota na Na héritier Wata, oui. Watanabe. Il faut comprendre, moni ntango papa alobi déjà ke mwana suka ye yo, donc ça veut dire oyo tu bayaki na nsima wana babotami epa na ye te. Pour bien expliquer aussi, omoni nga aza philosophe, biso emo tosala badébat politique. Nga na grand politicien et puis grand combattant. Omoni lelo oyo soki omoni balobi ye héritier Watanabe mwana ya suka, donc c'est que faut comprendre nini? Faut comprendre que omoni ntango bazwaki héritier, oyo tu bayaki après héritier bazalaki bana oyo babotami te. Neti babino. Nautaki Victoria, nabotami te kuna. Nicodème autaki epa Ferre, abotama te kuna. Héritier mpe auta BCBG. Te, ayemba eloko moko te kuna. Oui, babimaka ye kaka na lokolo, baleki ne kaka na TV. Na RTNC. C'est tout. Ozo comprendre? Oui. Kobotama, ça veut dire que aussi outaki quelque part, oyembaki quelque part. Oyo tu baya wana bayemba yemba ba quelque part. Café Rum ayemba place moko te. Oh, Café Rum ayembaka te. Ayemba place moko te. Seke mwana suki eza café. Seke mwana suki eza Café Rum. Seke mwana suki eza Café Rum vraiment. Bobi, bobi na nini eloko moko esenga chaque émission ozobeta tolo oye na orchestre bafutaka oyo mpena ota koloba wana ebandemi na beta. Par rapport à quoi? Non, salaire moko régulier, régulièrement vraiment tozwaka yango. Donc les 30 soki eleki, bake les 5 ekoleka te. Eza ya par hasard te bamatisa badrone likolo, rien. Oyo pene ya ezalaka, soki nga naza te, mwana na nga moto akezwa yango. Tu t'imagines ça? Wana Quartier Latin. Quartier Latin, non, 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 Quadra miliki. Yango mama komi miliki yango otie papa le. Aza mystique, a mystique, ayebi kopesa mosala valeur. Eza bamayele moko fo kotanga mpe na bapoto. Omoni bosa avanda mingi na poto, atanga na poto, aza mayele. Mama, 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 otanga poto, tolongola eza tobeta biso na miziki, papa. Te, yebi kotanga mpe kontaka. Ouais, mpona bagage wana wana raison. Otala ta président waze quoi, ocomprend ke moto mayele. Union wana ya waze wana Koffi Olomide ekomi mystique. Omoni lelo oyo bato ebele bazocomprendre te. Nyonso tu ezalaka base na éducation toutaka nango na ndako, na classe, parce que devant la télé, bana biso batalaka biso devant la télé. La ministre moko akovanda otala, basepeli kaka na bapropos na yo, babengi yo na telefone, apesi yo mwa chèque. Mais ntongo makambo moko boye, ministre yebi ke mamo eza mama lokuta, oyeba mamo mabe, oza ignorant directement, tala abi c'est un idiot. Tu comprends ce que je veux dire? Donc mpona mamaki mwana suka, nga na tie nanga Café Rum. Mpona salaire nde mpena kuna papa le miliki. Donc naya boye, olali no pongi, oyebi ke non, nayebi ke nde na boye nalala nanga pongi ya babebe, nazwa yango kaka awa, nake napesi boye, oyo etikali batie bacourse. Wana na salaire. Salaire elekaka 300. Oyo bajunior otunga batindaka na bapa otunga na bakami ekuta, ozo comprendre, na bapapa na ngai zwani maya na secteur bokodeke fula. Me wana sikoyo efuta banchika bapeti babara mpe bazwa basalaire na bango, aza wana trop mpe. Napesa baka babote ebele esika aza. Moto azalaka na motu azobija, ifo basololaka ye yango. Moi bamisala ebele ya bakompagnie mosusu esalama malonga te, mpo moto azoloka malonga te, aboma nzoto. Yango baorchestre ebele, soki moto ambonga mati na podium, bazwaka panique. Wamona lokwa salaire na ye yango wana. Na mizwela mposo na mizweli awa te. Bafutala wanga te. Nakozwa na nga te. Mais na quartier te, baprêtre bamona penake ve na nga Aristote Mutombo amati wana mpena boye, azopakola. Mais yo po te, moza na l'aise, ebika te, apesi te. Donc nakozwa ngo na se, so na se nazwi te, salasala ezali. Fin du mois makambo na ngai elandanga. Bon, yo. Mais IGF mpe nasala effort akota na baorchestre, parce que bokozwaka bana bato ebele te, bofandisa bango na baorchestre, bofutaka bango te. Ezali exploitation de l'homme. So IGF akotisa makambo, osala baorchestre fe kufa. Bakokanga bango. Donc etikala kaka Quartier Latin. Te, Quartier Latin te, ba trois orchestre ekopo otikala. Te, orchestre otikala ezalaka kaka Quartier Latin, parce que Quartier Latin ezofonctionne donc entreprise. Ozo comprendre? Neti Ronaldinho, un député national, ba élire yo na district na yo, na commune na yo, mpo okende kosiéger na Assemblée nationale, okende na moto te. Badéputé ebele bavotaka bango, baprovincial, banational, bakomaki kokende baassemblée na moto. Fatshi Béton avandi, atali te, bato bazodéfendre bainstitution ya mboka, bakoyaka na moto te. Di pesa bango bapalissade. Mais kaka yango ezalaka mystique. Baza bapalissade. Yango moni sikoyo, ntango ngai mpe na ye baélire ngai na balatino na bakofifi na bakofiete, tout ntango baélire ngai quatre bosa mboka te, na yabi te, Ronaldino Ballon d'Or akonvenaka na tukutuku te. Di keyeluka kar mo yango nasombela yo, nakei na ye na Mini Maurice, yango wana epembe wana. Donc yo mo moto olukaki yango ye nga nango? Mo nakenda nazonga ya nango. D'autres personnes bayebi ozwa voiture wana kaka mpona rancune, mpona koprouver ke nga naza bosa mboka, nga naza Sikoyo gwada. Pathfinder ya omba oyo ya gaillard wana, eh? Pathfinder ya omba ya gaillard ezali mpo baprouver nani? Omba azala kaka gaya. Pathfinder pena donc. Omba lipasa, ah, nga nayebi, naza informé ka mama omba wana, munanga napesa bambote esika oza. Ntango bakabola ye bango bajeep na Fikine, yo okendaka te? Nazalaka. C'est ça. Ok, oui, 36e anniversaire. GR33, GR33, tala jeep ya gaillard Pathfinder mpe kaka bébé J3 aza na Cayenne Porsche. Ezoki comprendre bakar na Batali mpe kaka yo, babinga ya moto. Te. Zwaka bo ya rouge. Akota Assemblée nationale ndenge nini? Kazelaka Assemblée nationale, awana tukutuku te. Akoya na tukutuku te. Di Mini Maurice ofandi wana, olekaka na coin, bato baolanda yo mpe bashege balandi yo te mpe mwa dimi. Babi obenga moto rouge. Misi mwa 100 000 francs moko boye mpo bwakeli bango wana, ah, Quartier Latin danger, ouais. Eh, ces années là, 100 000 ovaka ngo yaya. Eh, Quartier Latin mpena wana so komi ya babongo seke mpena Koffi Olomide, bafélicitation. Mais na ebele. Ndenge afote, moi je te dis que moni bato balobaka na bango pamba, mais mingi bayebi na bango ke c'est lui le numéro 1. En tout cas, mpona kozala organisé na vie, il faut organiser na mosala na yo, hein. Aza patron na nga, je parle pas aujourd'hui ka na casquette ya aza patron na nga, eza casquette ya makambo nga naki komona façon qu'il vit. Tu comprends ce que je veux dire? Donc ça veut dire boza na siège na bino ya répétition na bino chez bino mpena oyo ye moko atongi, tu comprends? Kaka mpo borepetaka wana. Boza na instrument na bino borépéter nango, baluwaki yango quelque part, bozela baya kozongisa ya bino te. Ozo comprendre? Boza na studio ya bino moko ya monene oyo eleki bastudio ebele na kina presque. Ese ozo comprendre? Nazo comprendre mambo oloba très bien, mona okato te. Bamusicien baza na ba bis na bango en cas où bavoyage ya misika oyo esengeke bavoiture na bango batika. Seke lufu bokende na biso wana. Lufu wapi? E concert yo boti obeta na Angola, bokende na biso wana. Angola? Nzela lufu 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 bokoti. Te, makambo wana kobetela yango biso te. Angola eza pays étranger, tokenda ngo na bis ndeni? Oh. Bono bakesa presque nyonso bakenda na babisi. Kasi bango bakendaka nzela wana, nga nakendaki yango na avion na bosa mboka Quartier te. Mama, bamituka wana ya bavoyage ya bapays étranger, olongwa awa neti ti Angola na bis e wana. Ah. Quartier Latin te. Bobi Ronaldinho, bon, donc moi chuté na biso vers la fin, question ya avant dernier, Ferre Gola abimi prison, Ah, nasepeli fort. Donc bafélicitation na ye, Nzambe azala na ye, acontinue baboulot na ye parce que Question na eloko na ngai mpe naloba yango wana, omi elobeli déjà, bamots d'encouragement nini okopesa na oyo bino lelo bozwi comme aîné na bino ya orchestre Quartier Latin? Ah, aîné na biso Ferre Gola Bataringe, yo moto osalaki mosungi na ngai ye, yo moto osalaki mosungi na ngai ye, bambala ya quatre ezalaki osila na lipeka na yo. Miziki baga. Ah, Jésus de nuance. Bobi En tout cas, bafélicitation na ye, aîné na biso ya Quartier Latin. Donc asala mosala na ye mpena kaka ndenge bato balingelelaka ye kua. Bafani ya Quartier Latin baza ebele. Ndeko na biso Fally mpo pana concert na Stade de Martyr, nini okoloba na bafani na bino mpona soutien? Ba bonne chance. Ba bonne chance epa ye mpe aza parmi baene, hein? Ba bonne chance. Ba bonne chance kaka pa bonne aîné. chance, ba bonne chance. Toshite na ye alobi biso. Abanda na Bandal, abi Bandal. Donc alongi bango aîné. Tala émission yango te, ye abi Bandal. Sikoyo biso tokoloba nini? Ye moto Totikala alobi. na Bandal bo tosala nini yaya? Libota na yo, famille na yo. Je nasepeli na émission lelo, esalami mwa kimia. Toki na artiste mpena likolo likolo te, alobi bien, ye alobaka banda na banda, donc aza aîné te, tokoyeba. Non, j'ai pas dit qu'aza aîné te. Aza aîné. Quartier Latin oyo eza orchestre ya bababia. Eza orchestre ya berik tuts. Orchestre ba Modoga Barambwa, orchestre ba vie na ngai Willy Bula. Ozo comprendre? Eza orchestre oyo ya ba vie na ngai Suzuki Luzundu ya 16. Ozo comprendre? Ouais. Donc ba aînés baza ebele. Mais kobosanaka place outaki te po libota na oyo ekokotela nde yango wana. Ok. Là, vous avez raison. Tokoyeba, est-ce qu'il y a déjà date fixe ya sortie album Légion des Arts? Non, légende, bato bazozela, bazela kaka, tozela mot d'ordre na ye moko Agbada Bosa Mboka, le maître de double de mer. Soki apesi kaka mot d'ordre, alobi bon, date telle, mbala moko ale Ronaldinho Abandi makambo. Abandi makambo wani koexpliquer bino di botante boyoka blague te quoi, donc voilà. Là, directement, je dis merci na bato tout basabona na chaîne na biso po tokomi na biso na suka, tolandelaka ata par rapport à internet. Je dis encore merci na mon patron, na robosana jamais kopesa moto soki ozali Aurélie Toto, na pesi bambote ebele soki ozali ve nanga Guy Makoda, le seul et l'unique tendancieux du monde entier, sans oublier ve nanga Edo Mozamba, l'intouchable, bango bazalaka na Ferre Gola. Napesi mbote na ve nanga Abraham Matimbo, papa na Judith Matimbo. Nalobi bato tout boyoki yoki yoki yoki, toza nde awa awa nde makambo kwa Bobi Ronaldinho alobi très très bien mpo na nga. Namoni ya mabe ata mosi alobi ikelve. Bozala wana, bocontinue kocommenter, koaimer, esalaka biso kaka mwa bien. Bobi Ronaldinho, nayebi ke toza bato, tozalaka na bato baoyo ya yo. So oleki na émission sa otanga ata komona bango esona na bien te. Donc bamino okoza nga lokola bato wana. J'aimerais bien moi quelque bato na mpo esalaka bien. Oyo napesi mbote na bato tu balingaka Bobi Ronaldinho, Zwani Mayala, secteur Boko de Kifulame, Tonino Fernando Mifuneki ya Belva de tous les temps, Gianni Sita Ntunga Mputu Banga Muchuri le Switzerlandais, et puis Nico Kolajo de Panama, Mike Demo ici le Mboka, Junior Tunga ya Pao Tunga na Las Vegas, Camille Ikuta ya Mireille Milolo, Roi Bilamba na Luanda, Weston Chimvundu, le boss Massamba Roki da Silva, l'argent n'aime pas de bruit. Et puis en Afrique du Sud, Pigeson Mupanga, l'homme des bâtons de commandement, Dadi Campos, Safiet Gola, Edwige Vita Vitalo, donc JRB tout, donc voilà. Puis na Kim Tonton Mabolia Bokulaka, Héritier Mandiangu, MD Boston, voilà, bango tout bato tout bazalaka na nga, donc Efrador Kazi, Ouais, merci fils du beaucoup. roi, napesi bango te, donc voilà, Bon. bato tout balingaka nga vraiment, ngai mpe nalingaka bango, donc le directeur Mokanga Patrick, voilà. Merci beaucoup, je dis merci beaucoup baka ko s'abonner pour biso ande makambo. Je dis encore merci na ye moko moto asala ye moto abima pa zonga. Là, je dis directement merci na Jésus Christ pour kolongwa lemba koyama campagne sans protection na ye kili kili kwa kozonga na nga pe ti lemba na yebi que Jésus Christ abatela toujours bato tout bolinga ngai. Merci beaucoup, bye bye. Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu. Fight her. Oh! Big right hand! One punch! Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu.